mawa nazongi nesengo kasali ya mingi ninyangwa matonga kutikati nangai wakanyizanga nalingi ya mingi napesa ye nini nasilima ye fungola dalula majelu bakita toemba mpona yo balongolaki nga na liste ntango lipamboli eyaki balukaki bazwaki tina nga lole reklame kaka ngai ofrande na nga na basakrifice akobosa nango te nalalaki kaka nelikya nayebaki ekosimba nabimi molongi elekeli mokili bakomi kotuna nasali ndenge nini motolokolakae nauta na nga na pasi sambalola akaniseli ngaye nabimi molongi elekeli mokili bakomi kotuna o naza ya libota nini motolokola ngai fami na ngai ya pore sambalola akaniseli ngai ngai malekaki nga na makasi malekaki ngai na kitoko te malekaki nga na barelation malekaki ngai na mbongo te mokololole fungwa maki ngolweki telaki epa na ngai ayaya nazalaki kaka nelikya nayebaki sepela olinga bali sepela olinga bali sepela otu etuka otu etuka nena na esengo mingi eloko nyonso mwasa lukaka babala ye nga babalinga l'église devant l'état devant la famille je suis vraiment complet papa vraiment a honoré mwasi na ye nga na yo tiliwa tiliwa eaaseinga lobinga maloba leka yango tokoko ekokisami Voilà quoi, vos filles d'honneur. Oumela, Oumela. Oulinga Bali, se fait là. Oulinga Bali, se fait là. Tu compris? On s'est pelé. On s'est pelé qui a son bas là. Le Bali Silek. Nous, on n'en est pas là. Quand on s'en concerne, il y a des gens qui sont là. Où est-il Londres? C'est bon. Tu es fait à Yuyu, tu es à Londres, fait à Tokos. Nasuki Kawaja. Tu es fait à Bali, ici, on a tendance à Yuyu, on a été en France. Na yebo mwana nga pesi biso valeur apesi biso lokumu yango toyebi osepelisa ye oyo ezala debi ebini ono oyo libala yuyu oyo ezala na ebandeli nao toye nao na eglise tokontine na pokwa Tonight.
Que Dieu, dans lequel vous avez donné, a laissé Dieu qui est selon l'évangile du Christ qui est dans la foi de l'Église. Oui. Oui. Merci beaucoup. En présence de Dieu qui est source de tout votre, de notre amour et qui sera toujours avec vous, devant tous ceux qui sont ici, votre famille, les amis, et moi aussi, et toutes les personnes qui vous ont accompagnées, je vous invite maintenant à vous tenir la main à droite.
Koleka. Nazo remercier batu nyoso. Oh nyoso famille, ba connaissance. Oh nyoso basali ko na ngai. Leo meza isemo tina bala na ngai. Mais devant Dieu, devant l'église, les années Leno, le 7 juillet 2018, les agines à maman Yunaye Bakite. Na leka leka ngo melele ko kisa. Vous se pelle son magasin. Essengo ya kole. Essengo nyoza kole lo. Essengo. Ya li bala de. Na bali devant Dieu parce que c'est na bala. Lelo nyo papa papa na biso. Papa bolingo kaka teje. Ya mo kaka. Kaka ya mama si se. Bilanga te kaya mama. Oyo lo bini. Lo bini papa na. Oh oh mère. A bisou na bebe. Lo bini mama. Ko tele pa. Lelo ne basi na stopper la so ba bisou. Ko apa sa ba bisou te. Oh papa nangai. Papa nangai. Oh ay amona kingana kuna boti tena bali te. Baga gaen. Ada papa pe ma ona na linga ka. Yiwa bali. Se pela. Bali bali. Allo baba yiwa lo pika pena na yo ka ngote. Yiwa bali. Pablo, Nauti France, tu es à esprit exceptionnellement pour célébrer le mariage. Il y a une basile vraiment après ça, tu es nasal, tu es maman mouquet, tu es sale après ça, Luana, tu es favor, tu es tout profiter de bon moment dans la soirée. Quoi. Merci. Alangi naye, alangi naye,
Jésus, atalelo na zangi bato, popesa nga isaka, atalelo abeli bokono, paye bato basimba moto, ngana simbi kondima ye, loko la fondation ezali, reconstruction eza possible na Yesu. Peli le loyo na sobange la moti ya ya Mamo kote mwa ya bango mbola lise la maladi Oye tene mini boso na ngae Sobange sanga iti ya ya Nisala na yo zambe na bongo Ya masapote o ya ya Eyi yesu e Ya kabate kwa sata kasi ya yo Aswa kare mbote o Na bonza mbela ya papa Ebi vakansi te o Papo ya vina ngayi Aswa kafai tete o Ce n'est pas fini Tant que Dieu n'a pas dit que c'est fini Je suis le poème que Dieu est en train d'écrire Et il n'a fait que commencer Alléluia. Misala na yo esaya masapo. Yama sapote o. Zambe na yo esomona na na misala. Kuko sakate o. Ila kabate kwa saka kasi ya yo. Na yo te yesu. Misala na yo alfa o neka e. Yama sapote o. Zambe na yo esomona na na misala. O yesu. Ila kabate kwa saka kasi ya yo. Bobini, bobini. Na changer siko, oh siko, ya famille siko, siko responsable siko na minute. Ah, bobini. Ya bango tout. Ah, bobini maman. Na bali si. Responsable tout à sexy. Responsable grand terre na bango, petit terre na bango, masse na bango, tout. Siko mukolo na bango tout ne bazana. Ngaye, na bali si. Koko na biso malambi. Allô, ginaye. Allô. Eko koko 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 malambi Alongi na ye malambi ye O ni yama sangisi mutaka bola o Yango eketi na suka Olubini mama na kaye Malambi Olubini Alongi Abali Asukisi Akangi masolo Apesi bango Enze Akamwe Osepeli Osepeli makasi Makasi Malambi abali Asamba la deja La confirme si bon Loba mama Loba tade Grave C'est remoro donc Eleki Donc Osepeli Les lezards Nicolas Malambi Abali Bale ye Na mouni gane lo Spesit akoro Na bisho sa yisi bisho Esemote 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 Ya ya Malambi Ya mouma sando So Ye Elengi Bolobini Félicitations maman Yuyu qui a parlé ici. Je suis trop fière d'ailleurs, papa, merci. Bon, c'est pas bon, c'est mon tour. Marcas, c'est plus qu'écouter, c'est mon tour. C'est mon niveau, c'est mon niveau. C'est mon niveau, c'est mon parce que les autres sont à Bali. Les autres sont en train de se alliance. Oh, bah, tu es bien, tu es en train de se faire volontaire. Mais hier, je suis en train de se faire. Le bête, Rebecca. Oh, papa, moi. Il y a Koubali, salut. Na Basile, c'était un grand plaisir Lelo. Et ben nena tongo et komi na moi et komi na poko et continue ti lobi. C'est bon. Donc c'est un moment de plaisir. Merci d'avoir eu la présence de la vie. C'est pas la CPL. La CPL fort. Ah tout ça non ouais. Sepeli, eloto sangali mbazo. Bona bande ko babalani, esengo na mitema. Ako kisi mokano ya e. Oh, libala, esengo na mitema. Ouh, hati. Yomoko ebile kinanga mokolongo ekokio.
Quand le baranayo, Zamba Gogisi, mais comme ça, sa maison. Ma bolongo la se libéro bi, on a ma sangisi bouta kaboula. Mais pour qui ça m'a bolongo la bise de ses félix, on s'est vu maintenant du côté à Satan à ses félicités. Mais non, ma bolongo la se, I'm so
Yeah.